Lokwa Kanza, mbote. Mbote, Marius. Merci lokola ondimi kosolola na biso. Mikolo miuti koleka na Congo, bauti ko pona yo bo ambassadeur ya UNICEF. Est-ce que okoki koyebisa biso eza mpona nini? Baponi nga lokola ambassadeur na banza mosala na ngai kozala kosunga mwa moke bana ya biso oyo baokola, kopesa bango bamwa mateya mike mike oyo naza nango na mpe nzela oyo bakolakisa ngai ya kosala. Mais nasepeli nango makasi mpo eza mokumba moko ya monene, mais nandimi yango. Nabanzaki moko moko na biso, na ntango okomi na mwa esika, na mwa nkombo, il faut nkombo wana ekoma kosalisa baoyo bana yango mposa. Bato mingi, c'est vrai, bazali kozela ke Lokwa Kanza, lokola baartiste mosusu ya Congo, bolobela makambo ezoleka na mboka na biso. Bamisusu baokende ti koloba bozolobela makambo ya politike te. Mpo na nini lelo, par rapport makambo ezoleka na Congo, okokoma mpe lokola baartiste mosusu, obanda kolobela makambo ezoleka na niveau politique? Na banza eza na eloko moko, biso bato, so nabi bato tosalaka mwa mabungi mike mike mike. Ngai na moyembi alanga nzembo, naza na mosala ya kopesa mwa bato mateya na bomoi, mais naza moto ya politike te. Nabanza moto na moto na esika na ye, yango nde tokobongisa mboka. Soki biso nyonso tokomi kosala politike, soki biso nyonso tokomi kosala musique, mboka ekobonga te. Bamédecin bakozala te, bacuisinier bakozala te. Eza na bato oyo eza na baartiste mosusu bayebi kosala politike, faut totika bango basala yango. Nga na niveau ya nga, na banza bato ya politike basala kelasi na yango baebele, mais bato basala kelasi ya musique toa mingi te. Donc na ndambo moke to nango wana, tokamata bango, tosunga bana ya biso mpo Kongo lobi na niveau ya culture na biso etombwamama. So tokangami biso nyonso kaka na esika moko, na banza, à mon humble avis, tokobongisa mboka te. Kasi lokola mpe ambassadeur ya UNICEF, Lokwa Kanza, ozoyeba makambo ezoleka na est ya mboka na biso, na République démocratique du Congo. Bato baza kokufa mikolo na mikolo. Eloko nini oyo en tant qu'artiste okoki kosala mpona kolobela makambo ezoleka na est, ou encore makambo ezoleka kuna, ozomona ngo ndenge nini? Makambo ezoleka kuna eza makambo moko mabe, eza malamu te. Mais naza na elikya mpo nayebi ke mikolo nayokaki mokonzi ya mboka, bakambi ya mboka bakosala nyonso mpo likambo wana esuka. Nasepeli makasi. Nga en tant que moyembi, eza koyebisa bato makambo ndenge eza koleka, kosunga bango bana pasi, kopesa bango mwa esengo na motema, nde mosala na biso. Toa nsima na bango, mais tokosala na esika na bango te. Wana eza mosala oyo ya bango. Lokwa Kanza, merci mingi. Botondi mingi, Marius.